expliquer ça? Ça dit que ça groupe yaba criminel. Sénat na bomo na Sénat. Eza lisanga yaba criminel. Eza groupe ya bato ba luka ko sala mabe na République. Eza bato ba luka ko kwa isa RDC. Ko mema mboko na kao. Ko sunga Félix Tshisekedi te. Ok Fati Beton to mona souci oya zanango pour na peuple congolais. Souci oya zanango pour na biso bana mboka congolais. Na sengi na peuple congolais. Tolingi kimia na mboka na biso Congo. Tolingi kimia Tolingi kimia na mboka na biso Congo. Toboyi bitumba. Tolingi kimia Tolingi kimia na mboka na biso. Alors bande konanga ba congolais tout na pesi no bambote sika boza. O baswahili ya mujambo o ya katanga kuna muzuri sana donc tozana pona opese la situation politique ya mboka na biso dezo kende vraiment biso tant que président parlementaire debout toana kanda biso ngoto ena ko s'exprimer ngona na média po boyoka parce que dato la muki parce que de to mona ke to kende na ba respect ya mibeko de tota mwana kati ya mibeko bino lolenge boota mwana FCC na biso bolingi ko respecter mibeko te bolingi ko respecter chef de l'état te bolingi ko respecter bakor o biso to signa kite coalition FCC cash alors bakor tel meza respecter te o ya coalition FCC cash encore ils a respecté te ça dit to ngi to rappeler bino pe na bakor wana ça dit bo signa na Félix biso pe toyebi yangote biso base toyebi yangote ça dit que beaucoup mo profiter à moi confiner meza bo sala ba bilo mo boye o eza ba n'importe quoi bo meki pe moi trop to la bino mais cette fois-ci to comprendre ce que maele mabeni no bino bozanango na maele mabeni o bino boanango nde bo ressentir pe comment kanda IDPS dengezala. Ça dit que nana 3 points na simbela bino. Alors bana poto bolanda congolais nyonso fongola misu tamatoi. Na premier point dossier américain na RDC. Premier point. Deuxième point, total les deux chambres, chambre haute na chambre basse. Assemblée nationale na assemblée nationale na Sénat. Total comment ba respect ba texte dengezate. Comment mbutu denge kotikati na bango kala troté baza kokima. Troisième point. Tu es troisième point ezake affaire Mukuna na sangisa on affaire Vital Kamerhe. Alors na moment on a dit que non bozwa temps ya kofongola mwa matoi pe misu matoi botia bien boyoka mamonini lolenge zoleka. Tu es na dossier nanu ya Alexis Tambwe Mwamba. Comment Alexis Tambwe Mwamba justice ebengisi pona kende ko répondre toi ba vira to ça na Sénat kuna. Alexis Tambwe Mwamba c'est qui? C'est un criminel. Alexis Tambwe Mwamba c'est un criminel de haute taille. Et puis toi tu ko vérifier bêtise fait na ça n'est pas droité. Alexis Tambwe Mwamba ça la pas droité. Et puis comment expliquer Alexis Tambwe Mwamba? Kabila papa anda ko linga été parce que bomi ba congolais mais to moni pas Kabila mwana ye a récupérer bango donc ça dit Kabila pe mwana c'est criminel ya bo fongola misu bo fongola matoi boyo kanga bien alors comment benemi nyonso bazalaki ya papa o Kabila taye bango mupanzi mais Kabila taye bango mupanzi mais ye Kabila récupérer bango pour ba travailler ensemble. Et Zalaratin, comment mutabomaki papa na yo? Bato basalaki papa na mabe. Ba travailler na papa na mabe, ba randa mauvais vie moko très dur, vie très difficile. Na ba rébellion kili. Mais yondo komisa bango ba pire, peyo pesi bango ba poste moko très important na République. Comment expliquer ça? Ça dit que ça groupe ya ba criminel. Sénat na bomo na Sénat. Eza lisanga ya ba criminel.
eza groupe ya bato baluka kosala mabe na république eza bato baluka ke kokwisa RDC komema mboko na kao kosunga Félix Tshisekedi te ok Fati Beton tomona souci oyo aza nango pona peuple congolais souci oyo aza nango pona biso bana mboka congolais nasengi na peuple congolais onga lamuka onga IDPS onga ensemble Moïse yaya bota biloko wana na se parce que ba politicien na biso oto kantake ba leader ba kosa biso liboso to lobeke tozwa mwana mboka o aza congolais o to ebi papa na ye to ebi mama to ebi pa na ye Kabila na to ebi pa na bangote ba Alexis Tambwe Mwamba to ebi te c'est un rebelle de haute taille atika ko sa malamu te banda pa Mobutu elo nino ya sala ya malamu te pa musée elo ni ya sala ko boma ba congolais lelo na ko sala o ya sali awa zale ministre de justice elo nino ya porter ya malamu bomone ba détourner ba kanga bango rien Luzolo Bamba pesa ki rapport ya 15 milliards o ebunga par année ya Alexis Tambwe Mwamba o batie na Sénat pour bonga remplacer Félix elo ni ya sala rien mais ba récompenser toujours na mabe FCC za bloc ya bandoki FCC za bloc ya bato ba luka ba détruire RDC peuple congolais fongola misu tika ba sentiment botika komba kabundu le nyonso na munoko kabunda liaki mbongo te kabundu mbongo ya nini ya Assemblée nationale atengo na pochi te ke mbongo ana te na pochi atambwa nango a distribuer ngo ayo leo na IDPS non a dénoncer nde plein mabe ah jama kabunda na pesi le sako pas président Aya IDPS l'honorable Jean-Marc Kabunda 520 gigas l'euro vivant ça dit que il y a des noms qui mabe Jean-Marc Kabunda c'est le défenseur du peuple congolais alors il y a des noms qui mabe oh il y a des noms qui parce que bango banga ba même chef de l'état na haute trahison banga ba quoi il s'appelle Félix Tshisekedi qui a violé loi et puis Tambwe Mwamba dalo bengo na top Congo et puis na mbongo ba mesana kolia bambongo ah Félix ana contrôle ya bambongo mboka po ça misala tout monde da ba soti mouton tout le monde da ba réalisation ya ba gratuité d'enseignement tout le monde a ba mbebele l'autre tout le monde da ke ba dank ba jet denge yé pour l'agriculture ya to vivre kitoko mais batouana bangi ba quoi ça Félix vike 18 ans au bon basala ki ya mabe basala ki le côté yo bangi ba mema pe Félix na désordre na ba désastre ana yé pas salé le côté poza ke bomoni muto bo fotaki asali nini to lobaki ka ebe le côté et puis na kati na biso IDPS comment to ko sunga Félix Tshisekedi te ba guerre d'esprit mo boto ya na ngweza ngatina ba guerre d'esprit na obino boya nango bloc wana mupanzi ya na tina otanga bakombo na binote parce que de yebani nga ko sa publicité na binote photo tanga bakombo ya ba Seigneur Augustin Kabuya aka 170 armes lourdes muto asimbi baza IDPS muto na contrôle il y a tous les combattants IDPS biso nyonso derrière mais moi groupe wana ya moi batu moi mutie ya ba Shabani ba liambongo pona otanga pe kombo ba liambongo ya ba carte ya biso ya ba membre IDPS alia ba carte de mbonga ba carte de membre $300,000 to mema dossier pe na justice to kende ko funda ngope mais batu wana o ba alinga ke Jean-Marc Kakoya FCC bango ndeka il faut pas voter ça dit que FCC ne faut pas voter bino na carte assemblée candidat to ba ko présenter pour na poste ya na vice-président vice-premier vice-président bana ba voter FCC OK FCC va peso poste na Oria Mupanzi ba jena ba bazala nango Oria Mupanzi que non zombongo boy et loko boy biso se to loba boy kolobelo côté et loko boy biso se to sa boy kolobelo côté batouana ba la soifé d'argent ce sont des cupides alors ba rotika que Félix akoya ba bazu ba mbongo pe ba ko créer ba parti politique na bango comment des autres oezo salema na kati na biso mais beaucoup de solution te to monaki na histoire mona kati ya Bible oza na moi simo boy na nini na livre ya roi Salomon mama na boti mwana
o musupa bota ipe mwana na kufi ayibi mwana muninga bakata dossier pa roi Salomon abi cette fois-ci na akabola mwana o katikati kolo mwana ayibi pasa robota atali etanke mama bota habité kokata mwana ote c'est mieux tikela yi encore lobi aza mwana ye namona kata na musika mwana nga denga zokola namona kata na ndenga musika de mwana nga zokola nde na sagesse à Salomon ako comprendre que la vraie maman eza maman wana nemo pe el wana ya ba Shabani na ba Victor Wakwenda botike loko bo sala ça dit que mandat spécial tie sala maka boyebi tijama kabunda azwaka mandat spécial boyebi yango na moment na bolobaka te poani Félix Akei moi mboka Félix Tshisekedi Akei étant que chef de l'État mandat spécial tikali pas Félix pas Jama Kabunda bino bo bundisa ye bo bundisa ete bo bundisa Félix Tshisekedi parce que boko tala abitumbango et sali pe umele simbité te bon encore peut to bundisa ngo si to bundisi petro to bundisa pe fachi et simbité to tika parce que maramoto sana kati et sunga parti te ezo pesa avantage pe faire vert na ba FCC na ba opposition moi le couteau to mona keita ndiangi madidi akangama na nini États-Unis kuna ase abenga ekuto asala ki appel pas Félix Tshisekedi tindela ye avec ndeko zoye mais bino peuple boyebi yango te point na suka ndeko fona tombolango comment senga ki abenga ki chef de l'État atindela avion et ndeko zoye parce que ba bi que visa na edengezana et komi da na suka to tika na 5 jours 4 jours pour expirer donc ceux qui étaient aux arrêtés aux États-Unis na bimina na ozonga na suka mais comment expliquer bino bana kata ndako boko lobate encore ba des autres to salango trop ezo simbate bon ça va Jama Kaboun continue toujours kotambusa président Félix Tshisekedi a pesaki yo ndingisa otambusa parti chef d'état pesaki yo ndingisa otamba parti parce que ya komi président ya ba congolais nyos rien bo continuer kaka non bino bolie mbongo FCC bokende kozongisa mbongo FCC da so bolie yango parce que mbongo FCC bino bolie bo luka bo mema Félix Tshisekedi na kao ba dossier zala na famille politique na yo za IDPS ba dossier zala na république pandémie okuna na nini na este guerre oyoka kuno ba Zambie bakoti alebino subo tungisaka mandat spécial utaki na Félix apesaki bo sunga mwa mboka Félix Tshisekedi te alors to lobi ke botika parce que biso base le to ya ko tomboka tuoyo ezala mabe to sengi na FCC to biboy Alexis Tambwe Mwamba Sénat botika parce que nous avons que Sénat wana eza bloc ya ba assassin ya ba criminel obo sangana kuna ça dit bo sala bloc pour bo se protéger bino bo yiba mbongo à l'état bino bo détourna ba mbongo bo luka ko se protéger na ba institution ya république o bino moko bo fabrikaki na ba élection le kaki wana alors to bi que justice c'est pour tous muto tout ba ko citer comme na na justice faut qu'elle ko répondre oh tout ba ko citer comme on a qu'elle ko répondre mais bino bo komi ko peser na kata commission na to mona na ba André Kimbuta na kati sénateur non ba sénateur eza bato abwanya bato ya maele belé mais bato wana ba médiocre yoko ko ebisanga teke bato wana Sénat ba Kimbuta ba Alexis Tambwe Mwamba ba Boshabi ba Shadari ba bato maele na mboko non eloni bo ba sena kata mboko eza par terre oyoyo Félix a hérité et outi na bango 18 eloni bo basali batike insécurité na mboka boko lo bateke Kabila bimi atiki mboka kimia non et bongo ba groupes armés oeza les na est o Félix a abundisa bango ponesila ça dit que Kabila mutaki na bango parce que biso leto vanda na Mobutu leto banda ko combattre dictature ya Mobutu ba groupe rebelle wana zalete oyeko créer plus de 160 groupes armés na kata RDC awa lelo Félix a abundisa bango bolo ba ke tiki mboka na kimia non lelo kuluna ezo kataka batu na banzela par-ci par là lelo po ke lukata ndako ya okendo futela oyo problème
oyebita venini yo kokota pono kende kovanda po ba yo kotela yo eyo lo ba ki otiki mboka na kimia toke na bank mbongo boni oyo bino botiki na bank par terre ata botiki 1 milliard mbongo bino bwana ba 15 milliards na ba poche ndeti sifa Kabila mwana Kabila ana 8 milliards aleki na budget ya mboka na aleki na Congo na mbongo. Est-ce que okoye ko expliquer ndenge nini? Est-ce que ça normal? Alors batouana tout faut baya répondre na justice. Leur justice a bengisi yo faut boya bo répondre na mababe o tout bino bosalaki po mboka ezonga na alignement mboko eza abinote kolo Congo azate Congo eza ya biso nyonso toye pona faire mukuna sadi mukuna abeleli que nomboke kende mabe accord FCC cash et sunga mboka te mboka eza par terre makosité alobi vérité poye pas chanzaka dollar afutela ape ba ane minerval mais tala niveau mboka ezwa lire ya mbongo na ndenga mabe et pas beleli ba fausse commune o Kabila na régime na ya salaki abomi ba congolais o ba belela ngote doyoko obomano batu na Congo batika yo ndengwa na justice alandela ote yo nan na loi protection des anciens chefs de l'état non bino monde bo votaki yango na assemblée nationale bo votaki yango na ndenge na bino bomi batelela na mamabe o bosalaki mais boye bango pe fondation Bill Clinton a telemi toye susu nini ONG Dixi na Suède a telemi po na dossier ya mwana na bango Zaïda Catalan bato babomaki Zaïda Catalan ba katake mutu boko répondre na justice alors ba ONG na niveau ya Suède et telemi makasi basengi banquette bauti kokanga déjà moko o pasala ki parmi na kata masolo wana o bakataka Zaïda Catalan ya na expliquer bino tout mobimba nango bakangi déjà alors a cité da bakombo ya cité da na kati kuna na atangela binongo awa bakombo to banino na Kabila le commanditaire toye na Chadar toye na Bochab 5 kino o ya cité na tenge da bino 3 kombo toye na Kalev 4 kombo moko wana na bombeli bino yaya batwana ba déterminer bazo ya déjà pour na banquette pe pour na arrestation Fachi Beto lobaki ke akofine na passé te kofine na passé o ya kofine na passé te parce que ya za papa pour na Congo mobimba papa ya batutu mais ba dossier mundela la musi ba dossier nonso o to yebaki abomaki o to yebaki asalaki mabe ayebaki mindele bazoya Suède zoya Nations Unies a tepe miso asengi keloko wana elamuka Fondation Bill Clinton pour na dossier ya Chebea na Fidel Bazana na Sénégal pe na Sénégal et toi na témoin moko général moko oya kima na kata opération na zalaki abike fois témoigner mais senga que justice faut vendre a justice vandi yo bino bo linga te que justice ya sole vanda yo mona ke Janine Mabunda bakoko coopérer na MLC à travers F Bazaïba à côté si loko la motion que ba magistrat babandozala désigné à partir de l'Assemblée nationale. Oh, et salama wapi binobo nipo binobo pesa bango instruction bo pesa bango instruction na niveau ya majorité parlementaire o binobo créa bando pesa bango ba mot d'ordre bakanga boy basala boy botambusa jiside botambusa ngo na régime passé boko sani ya cette fois-ci ezande souka na bino ato mona les États-Unis d'Amérique mouvement o esalami na Gabon ça dit ba sil américain ba commando américain ba boucher na Brazzaville na Libreville ba longwe Libreville baye Congo Brazzaville dade ba koti Brazza ba kota Kinyao Eliaki Kabila bikoki tu oyo salaki na ba viro tu yo lingo sala ba plana da tu to na maboko plana da tu mundela lingi yangote ça dit que yo dongo zana kala trote mukamate bazo simba yo awa 3 experts américains bayaki kosolo na Fachi Beton bakota kimboka awa na équipe mususu américain na ba français baote komisinda déjà à partir en telekuna Kabila kimi kingakati ayo ya GLM mais bo tuna ngayo ya GLM pona nini asanti da ke non mabeza
nalanda Félix Tshisekedi likolo deba solola pona zwa position pa yebike deba ko solola boyomo na ba solola risque ba yo récupérer nde yango kimia kingakati ake GLM Fachi pe ba solo na ba américain kitoko panique eza na kati na bango ok Fachi ba solo na américain concernant mambo oza ya investissement notamment ba société ya nini ya cacao ba société ya café na niveau ya est faut ba plantango to yesusu na Jekamine ba américain ba mo ba financer yango ezonge tonda po ba minéré denge bimakuna esengele sala musala po na RDC ba yesu ba solo lisusu point mususu po na mambo agriculture ba danke zoya ba engin ya makasi zoya esengele sala musala na kati ya Congo mais Kabila zilon ki pelekese ayo luka Félix na lombango ba solo Félix c'était zelana kokota nanu te tigana biso to sisa masona biso tina suka lolenge sengeli yaye awa panique beaucoup et ça déjà jamais à Kaboun mais biso na FCC ce tokoko et ça jamais à Kaboun et pe sa salité alors bino bo luka bo créer moi loi oye ko faire tomber jamais à Kaboun parce que baction o biso to luka to mener ezo simbate baction biso to luka to mener ndenge ezo simbate po ya zana to proposer bambong to proposer ba ko pebele mais ya boy a toujours radical l'esprit toujours tshisekediste ya ba moni que non encore biso ndeto votera bango po to a majorité na parlement d'où to luka pe to ko isaye to luka maillon faible to kotise na kati ya bureau wana comme ça ba kopo oto banda ko sala na oto kotsa na kati ya bureau wana et repesa biso faveur to kende ko frapper Félix Tshisekedi mwana mboka chef de l'état Fachi Beton nde yangwana je ya FCC bazana ngo balinga ko sala nde déjà yangwana nde ba coopérer na groupe au monde zo déranger na kata IDPS bolé déjà mbongo FCC bokende ko zongisa parce que FCC de na hotel koloba ye masolo na ye faux a proposé bino likambo ba botikele couloir attaquer Félix à quoi ça fait na haute trahison yoko lobelo rote yozo mbongo na yoko sala parti na denge salama pepa Bruno Mavungu yango no monike na oti koloba awa ke je denge za boye komida très dangereux mundela zoya déjà pona anyata bato tout o bote ko sala ba mabe o ba sala ba tuerie ya Kasai ba force commune ba tuerie ya assassinat ya Chebe na Fidel Bazana FC Somo Bazana trouble to biboy ku o bango ba préparer to moni INC wana toza na coalition mais to regretter parce c'est le premier vice-président eza na biso na IDPS mais faiblesse o moni que to bunda na kati na biso na kati ya IDPS nde bino bongo profiter nango na landi Gabel Lulendo alobake soki Gabel Lulendo na landi alobike soki IDPS atindi mutute bango ba kende na ndenge na bango oh bino bokende sala baba compromission na FCC pour trahir Félix Tshisekedi parce que trahison na bino de bandaki na kati de kato na kati ya coalition to moni da trahison na bino misala 5 ya so de mouton awa de 5 que fallait mouton kangama mbongo ya liaki abimisa awa de Vital Camera pour inde la coordonnateur ya misala ya 5 chantier ya nini ya 100 jours awa denga kangami kiota la so de mouton ya rond-point Mandela kitoko kiota la nini o ya pompage kitoko kité à des bonhommes kitoko o senti pena que Fachi Beton OK à liberté o senti que misale poussani mais avec caméra tozalene bino boku misaka caméra ibenge coaché aye belo côté prévane que ya zalaki ana tambusa masolo mais misala so de mutane sali inane bakangaka bato le lokoté na kati Fachi molera ko tambola regretaki yoga salobeke aza satisfait 85% non ya laki souci po yaza muto abatu yaza la motema mawa na bike Fachi Beton fongola misu po na bato yo ça dit que biso baza IDPS to aba jeune tozada après baroboma o baboma moro to linyango te ça dit yo déclarer kata coalition wana parce que biso to bundisa ba en opposition tozalaka sa minduki l'autre na pouvoir pe communauté internationale et luke kanga bango yozo umisa bango pona nini biso toza prêt ceux qui to daye pona yo Fachi en tout cas toza prêt liberté à Congo biso ba jeune
toi prêt pour na libérer mboka oyo et puis bango makasi na bango ba profiter pour yo respecter constitution ou respecter l'article ya mboka mais bango sko ba profitaka ba violaka l'article ya mboka na constitution pour na majorité na bango o eza fabriquer ba tia kuna po baya luka ko mema na haute trahison biso baza IDPS to bele ba biloko na to lobi non et non to telemeli yango tokotika passage eloko ane le kate cette fois-ci ba jeune bango turo se ba meki ko sala yango to ba luki ko luka ko tia mutu premier vice-président kuna na lenge ya makasi ba mona biso en tout cas ba règle d'hygiène pe ba geste barrière to respecter yango lisuté to yo lingande parlement na ezala sko suite fin ya FCC pe lisona bango ebeta mate ba tu luko beaucoup na cour constitutionnel a outi déjà kokata Cour constitutionnelle à reconnaître FDC et alliés et ça y a ba tu lukwebo boye bango FCC ce bo continuer na ba vireux biso to kende ko bimisa sikoyo cette fois-ci informateur parce que informateur tout wana abima quitté informateur abima quitté pe parti oyo bimisa ki majorité parlementaire exaté alors cette fois-ci to bimisa informateur a kende na chaque parti politique a kende kota la parti nini o ezalaki na 251 députés parce que plateforme FCC eza reconnaître na mibeko eza na soubassement juridique té to na cache eza na soubassement juridique té to na lamuka eza na soubassement juridique té d'où cour constitutionnelle à reconnaître yango té alors tozozongela les pendule à l'air. C'est-à-dire que tous autres travaillent les sous à zéro. Tobimis informateur a qu'un détecter si la majorité parlementaire est ça. Comme ça, il ou kamba. Banda déjà ko kangisa bisaka na yo, okende. Pe gouvernement oyoyo ezokoya. Comme ça, tout ça l'équipe asika o eza ya majorité nouvelle majorité parlementaire. Et puis, équipe à gouvernement à Sika et Kota et Banda travail, bazala, na même esprit, na Mokonzamboka, pour te Congo qui est liboso. Parce que tout le monde, coalition FCC Cash est à l'hyper république. Coalition FCC Cash est la coalition Yabandoki. Et ça n'a pas que la peuple congolais. Et puis que motema mabe uta na FCC. Bango tellement basalaki mabe na RDC. Balingi peke Félix Tshisekedi akota na groupe na bango Félix Tshisekedi tellement boy kokota na groupe wana ya bandoki ya kobomaka peuple congolais yango balingi ba compliquer ba ko isaye mais biso peuple le bito kotika la boyete to sengi pe na Félix Tshisekedi mwana mboka ça dit que to yebi po la muta ba show la musa ba show na yo wana se ba ya ba mvutima po ba kale yo ba bloquer yo to beleli bango to pameli bango Totikel bango espacité, ça dit que yo pesa mot d'ordre na base. Pesa mot d'ordre na base, ba onajeti siko de tolobaki parce que tout le monde ba aleka na ba mede belé, ba Jean-Pierre Kayembe, asala émission mon début, ayambara mingi batu mingi ya balamuka, tout ça boye, o ba finga toujours Félix Tshisekedi, pe ba finga Augustin Kabuya na Jama Kabund. Ba lobelela kuna jamais na émission na bango. Kombo Alexis Tambwe Mwamba, to Janine Mabunda ndeti babengisi na justice akende ko répondre te mais ba lobelela ngote ale nani nani Janine Mabunda ça dit à répondre na ba propos o eza ya chef de l'état mais na be mission na bango wana jamais au mona ke ba lobelela yango non bon ba ya lobara kombo Augustin Kabuya na Jama Kabunda to sengi na Jean-Jacques Mamba takepe bureau wana oyoyo l'actuel bureau et Assemblée nationale, baloba vérité. Encore babi que jamais kakosa qui va profiter ba boukaye, baloba pe vérité. Mbongo juste eza combien? Ce qui yo Jean-Jacques Mamba, olobi eloko wana te, okoti motion wana te. Ça dit que MLC bozana lokuta bo travailler en connivence na FCC bajana da to yebiango. Mais exercice biso to pesi bino ngwana. Botika kokosa peuple. Travail na yo tant que député, to boy te faut ça la travail na yo. Mais travail en ezaka ateke oya na ngoka na IDPS. Parce que batu ba violer ba loi ba Alexis Tambwe Mwamba, ba violer ba loi, bino MLC bo mo na yango te. Yo Jean-Jacques Mamba o mo na yango te. Na Assemblée nationale,
ba violé mibeko notamment Janine Mabunda procédure idengi mukanda basalak motion to pétition au respecta ki yangote mais bozomo nakaka Jama Kaboun na Augustin Kabuya na IDPS tobi politique yana botika do bakimbuta bayiba bambongo ba Shadar ba mema ba Kao ba tuere salama ba fausse commune bolobelela ngote tebite ki opposition na binongo soki ya ndengeni. Alors na apesa numéro na ngai etant que moi na mboka etant que congolais nyonso ana sima Mukuna congolais nyonso ana sima Ibrahim Kabila congolais nyonso ana sima Félix Tshisekedi congolais nyonso ana sima ya ba valeur o tu esa banti valeur to boyi yango. Alors to seng na peuple tout azala comme un seul homme pour na ko goûter binemi ya mboka o libanda 089 plus 243 plus 243 89 68 74 316 wana so bengai to partager et belé pour na ya politique congolaise. Merci. Tolingi kimia na mboka na biso Congo, tolingi kimia tolingi kimia na mboka na biso Congo, toboyi bitumba, tolingi kimia tolingi kimia na mboka na biso